Alléluia. Amen. Et lui qu'on va être, bateau va mi parler. Baza na boyoka ni moko. Li pambo ye koi koya na nzela mobali, mwasi a soutenir mobali. Li pambo li pe koi koya na nzela ya mwasi, mobali pe a poussa li pene ya mwasi, po ete bako akotombola, oyo nzambe atie kati na bango. Mais pour nzambe aye bakotombola na vie ya moto, esengeli ete tozala soudé na liloba ya nzambe. Liloba nzambe nde yango ezotombola moto. Liloba nzambe nde yango ezobimisa moto na miso ya bato. Liloba nzambe nde yango ezoloba ete oyo eza na ntina te ekoma na ntina, parce que liloba nzambe ezwi esika. Ntango liloba nzambe ekoti na vie ya moto, moto akomi kotambola selo liloba ya nzambe, na ntina yango elevation ekomi kotombwama. Amen. Amen. Liloba nzambe ezotalisa biso ete na nzela ya botos. Amen. Amen. Kotosa. Mutu ya tosaka apamwamaka. Mutu akli kitisaka apamwamaka. Me mutu azalaka mafu. Tomoni histoire ya Esaú na Jacob. Esaú na Jacob azaki bamapasa. Babimaki na mwana ya Abraham. Alors, mama na bango na azaki na zemi ya bamapasa. Ma yebaki te kazaki na zemi ya bamapasa. Eloko nini esalamaki na kati ya libumu bango mibale bazalaki kobundana. Alors akendeki kokonsite nzambe. Taba akendeki kotuna nzambe alobi na yete na kati na yo ozana bato mibale. Mais bato mibale wana baza différent. Mais baza mapasa. Baza kowelana na bango mibale. Baza kowelana. Alors nini salamaki pona bango mibale. Babiete moko abotamaki na couleur mususu pa abotamaki na ndenge mususu. Mais kati na bango leo monaki moko azaki poil, azaki na ba poil nzoto na ye mobimba. Mais Jacob abotamaki normal. Mais eloko ekamusinga na bana oyo mibale ba. Mais eloko ekamusinga na bana oyo mibale ba abotamaki ba mapasa. Mais tema tsumbi ya kowela biobiete atekaki bokulutu na ye. Amen. Si tu as dans la Genèse chapitre 25, verset 29 à 34, nous avons l'histoire de la Jimo Mibale. Mon père qui est là, ensemble. Mais nani oya yiko baby sa elaka ensemble, toko tombo ma ensemble et pas une bana oyo. Ya mwana biso ba pot, oyo tozana bana ensemble pesi biso. Futo zalaka vraiment prudente pona bana oyo nzamba pesi biso. Kono bateke ngala lilaka timba na boya kanzuzi. Alors tellement mama abale kolinga moko abale kokanga na papa. Lipamboli ya moko ekendake pai na moto mosusu pona maele mabe. Donc Satana akoiko yiba pe l'élévation na yo, akoiko yiba pe epakola mina yo, akoiko yiba pe kotomba mana yo, soki oza distrait parce que on lingi kotosa te, on lingi kaka news ezala pona yo, diable akoiko yiba oya tie kati na yo pene, akoiko yiba lipamboli to etomba mina yo parce que ozali distrait. Amen. Alléluia. Mais ils ont pesi biso liloba na nzambe. Alobi ya solo ngana solo barabino. Soki bokondima na oya tindami epai na bino. Soki bokondima oyo ngai na pesi bino comme likabo epai na ye liloba nzambe zwi esika na kati ya bongo na bino liloba nzambe nde yango ezomema kotombwama. Soki kotombwama ekoti na vi ya moto esenga yete vi ya moto ezala ya kobukana. Ah, c'est pour cela ensemble amona
qui était Yesu Masia Yemoko. Pour ayako bikisa biso esengela qui était ayeba ete même au continent zarango et ça ya souffrance na mona facilité. Yaya soki bilo ensemble zakati na biso te tokoki kozala l'église te tokoki kozala bana nzambe te bana nzambe baza na mawe ya moko mais bana nzambe tozowela intérêt ya biso moko intérêt nzambe na kati na biso eza te parce que liloba nzambe tokomisi yango lokola histoire masabo na kangi na moto na bimi na bandi koloba etombola mi esesese nde nzambe abimisaka bango mpo atombola bango etombola mi emonelaka na miso na moto te me nzambe ayebi ete na kati na moto ya epakolami ezali esete epakolami wana azomema yo malembe na nzela ya komikitsa meme abrahami mpo asime epakolami azalaki moto anakotosa nzambe botosi nzambe ezali kati na ye abandaki kobanga nzambe atambolaki na vi moko ya sanctification azalaki moto oyo azalaki na respect devant bato abandaki komimatisa te meme ntango nzambe azwaki ye po ete akende na mboka lelaka esiko nzambe akendeki kotombole epai ne loti alobi loti mpona olingi okende sika nini alui mpona mokili yango oyo esika nini olingi okende zala lese mpona parceke azalaki sire na kati na ye moko ke nzambe oyo abimisi epai na baboti na ye aza na makambo ya malamu ya kitoko alikosala na vie ya abraham po abraham asimba yango esengelaki akabwana na lot amen esengelaki akabwana na lot po ete lot apeshe oyo ezalaki kotombama na ye te nzambe amemi abraham na nzela molai akotisi ye na nzela molai me mpo asimba benediction esengeli okabwana eza na bana nzambe lelo ebele toza na posa elevation me soki tozongi kati na biso élévation, oui, c'est bien. Mais quand une élévation, ezokuta nini kati na ngana yo. Quand une élévation, ezomema nini po na ngana yo. Soki balobi boye yote. Soki batini boye yote. Yaya, élévation yaka, mais yaka malembe. Nzamba azotala nzelo zotambola. Nzamba azotala makambo zosala. Nzamba azotala oyo nini ozosala po élévation ya. Eko élévation ko ya briske, élévation pe ko memo pako ya vina yo. Tangu soke ko simba élévation na kimobange. Abraham a su élévation na kimobange. Abraham a su lipango ya otombo mana mobange. Po asimba memi mwana ye. Ezalaki déjà qui m'ont bangué. Ezalaki qui m'ont posa ataye vinaye. Aya qui sait que oh nyonso zo sa les anango ya côté. Ezana tamo konsambe apesa kabiso otikali yo moko devant nzambe. Nzamba komo la kiso ba forti no be rêve na yo pour aller na élévation. Soko tosi o pangwami. Soko tosi ate parcours na yo ekole kaka ya kolela. Mais nous allons prêcher l'élévation. Élévation. Et ça va ndenge belé. Ça va kotombola na sena moya mokilo. Gloire au Seigneur. Mais élévation makasi. Et ça a été un jour bisobaso to kota na bokonzi ya nzambe. Amen. Yango nde élévation makasi. Yango nde élévation tozozela. Bato nyonso te na se na moyo batangama bazala bamillionnaire batangama batambongo batangama siki batandenge nini ntango se élévation na yo ezali ya kosala bilanga ntango se élévation na yo ezali ya kokende mosala ntango se élévation na yo ezali ya kokomba meme église ntango se élévation na yo ezali ya kokosaka bato na kete église
élévation ezaka ateke oteya osala makamune na nzamba kotombolo na domaine nyonso mais esengeli akuta kati na mutu obéissance botos bandeko wana soki bayambaki soki batombwamaki lelo tozolobela bango lelo tozoyoka bango parce que batambolaki na kotosa nzambe bazalaki bato lokola nga na yo bane kokwela masumu me bane koreconnaître ete nzela mosusu eza te bana kozonga epai na nzambe kotombwama ya moto ezodependre na yo moko tika liloba nzambe ezala bongo ekati na yo tika liloba nzambe ezala pole oye komema ona vision ya libela na kati ya bongo na yo po ete mokolo moko oregrete te na vi na yo me omona epakolami na vi na yo oyo nzambe azosalela yo liloba ya nzambe eza bongo liloba nzambe yango ezosala ete moto atombwama liloba nzambe yango ezosala ete moto apambwama liloba nzambe yango ezosala ete oyo ezalaki na ntina te ezwa ntina eza liloba nzambe toke na gauche toke na droite toke na gauche toke na droite eza kaka liloba nzambe na yo tokotomba tokotanga bakombo bakoyoka biso bakobenga biso tokokende mokili mobimba akoza liloba na nzambe me soki liloba na nzambe eza te yaya tofanda na biso. Nous pratiquons la parole parce que liloba nzambe ndeza pomo liloba nzambe ndeza solo mission nyonso oyo nzambe akoki kopesa mutu esengeli liloba nzambe ezala nzambe akopesa mutu mission te oyo aza na base te esengeli base moko ezala oyo ekotinda yo ete okende kosangola lipamboli epai na nzambe. Tomoni ete na kotongwama mutu esengeli ete azala pe oyo ayokaka tise koyoka edaka mutu na vie mutu ya koka na vie azate. Amen. Biso nyonso tokolaka na likanisi ya moto moko na moko yango ezotonga église soki église pasteur azake ye kaka oyo alobi yango peuple fo yoka naye toza wana po ete tosoutenir oyo eza œuvre nzambe me na nzela ya makomi libanda ya makomi te me na kati ya makomi nde tozozongisa biso baso po ete mosala ya nzambe etombwama. Amen. Etombwama nesiko yo etombwama pe nesiko nzambe azomema église. C'est pour cela Yesu alobi ete je suis le chemin naza nzela solo pe bomoi moto moko te akoki komona tata soki ngai te. Alors tokomona tata ndenge nini soki tozala liloba nzambe soki liloba nzambe eza kati na biso nde tokomona tata me soki liloba nzambe eza kati na biso te tozolekisa tango ya kofanda na bakiti oyo na malili tozolekisa tango me tika liloba nzambe ezala fruit oyo tokolia ezokita mitema na biso ezokitisa makanisi na biso kokonisa ete na liloba nzambe nde na koresir. Amen. Na liloba nzambe Yesu aza liloba. Amen. Liloba eza bomoi. Amen. Liloba eza bomoi. Amen. Liloba echangeaka makambo nyonso. Amen. Liloba ebombolaka vi ya bato kokanisaka te na vi na yo. Amen. Liloba ekotisaka moto meme na ndako bakonzi. Amen. Eza liloba nzambe. Alleluia. Eza liloba nzambe oyo ekoki komema biso nesiko makanisi na biso ezokende te me senge toza bato oyo baza na botosi bato bazotosa nzambe. Comment
ke yo kotosa nzambe mozotosa moto aza pena yo te nzambe otomonaka te tozondima ye à travers maloba na ye nzambe akoki kotombola bato ya lolendo te nzambe akoki kopesa elevation na ye mpa moto ya lolendo te parce que ayebi ete kati na lolendo akozwa eloko te me esengeli ete tokita mpo nini totombwa soki biso tokiti na makolo ya nzambe nzambe ayendesa nini atomboli biso nzambe akotombola yo na domaine nyonso na classe na musala na commerce na makambo nyonso nzambe akotombola yo me esengeli akuta base moko kati na yo base yango eza liloba nzambe libanda liloba nzambe bongo eza te libanda liloba nzambe kopambo eza te libanda liloba nzambe elevation eza te meme na se na moi ya mokili oyo yaya po totombwama biso esengeli tokangama liloba nzambe na liloba nzambe nde tozotombwa na liloba nzambe nde ezofongola biso baporte na liloba nzambe nde ezopesa biso makasi ya kopusana po totendre oyo eza mosika na biso eza liloba nzambe eza liloba nzambe eza liloba nzambe yango satana akokaki kriste te po ete kati na ye ezalaki ka maloba tata soko fukami na kopeso boye alobi ekomama bongo te mwana moto akoki kofukamela banzambe mosusu te tokoki kofukamela banzambe mosusu te liloba nzambe aladi eke na 40 jours ya jeune alobi na mono komi na nzala ogene pendant 40 jours 40 nuits olembi nzoto elembi est-ce kokamata libanga otobo est-ce kokamata libanga otobobola molipa ezalaki makomi ye moko na bonzambe na ye makomi yango nde bande kosala ete Christ aleka bacheme nyonso akoki kotambola na vi na ye liloba nzambe eza base ya bakretien liloba nzambe eza fondation oyo ezotonga bakretien meme si soki mopepe ye na gauche na droite me loka liloba nzambe eza kati na nga natelemi ngwi meme si baye batie basende babeti na kote nyonso me loka liloba nzambe eza kati na nga nakotelema kaka ngwi po ya lobi ete botika nyonso ebote sika moko banzube nyonso ebote sika moko etango nkolo lelanga koya akozwa oyo malamu akotia na panie oyo mabe bakobwaka na moto Alléluia Alléluia pona ni alobi botike ebote sika moko parce qu'ayebi ayebi le maître de tout ayebi nyonso komi tungisama na yo te pona nini te ngai yaya nzela temps chaque chose eza na ntango nango nzambe akoloba lelo okeli boso me soki nzambe alobi te okozonga. Haleluya. Tika liloba nzambe eza la force ya ba Christ. Amen. Oyo ezosangisa etonga. Oyo ezosangisa bana na nzambe. Base eza liloba nzambe. Soki base liloba nzambe eza te, yaya okoki kotambola mokili mobimba, me lokola base eza te, okokweyaka kaka na se. Meme ndako soki bali batonga ngo fu batia fondation. Fondation fweza. Na fondation to moni batiaka mai, batie ciment, batie mabanga, aba tracer. Potamo bakoya kotia mire. Ata vous pepe ye ya ndenge nini e obukate parce que fondation na bango eza makasi
batimo ya kamwa libula moke. Mais atozomona babandi ndaku na se. Babandi ndaku na bango na se. Po tango ekoningisa ekokweya te. Lolenge moko vika ite ya moto. Soki liloba banguna, oza balance epai na diable, oza balance epai na makambo nyonso ya mipepe koyiko ya na gauche na droite, ekoningisa yo, ekopesa yo, tango kola isu. Parce que oza fondé. Christ pour a reçu azala ki fondé na maloba nzambe. Ye moko nzambe. Ye moko nzambe. Mais abase na kati ya maloba. Amite yangote. Yangote. Yaya. Tokwea na maloba. C'est pour ça que nous koloba. Et Seigneur n'a vu surtout vérifier avec écriture. Écriture, Seigneur, au vérifier à nous. Tant que nous sommes côté à la erreur, mais ce qu'on au vérifier écriture, mon numéro 100 doit pas songayo pour comprendre maloba ensemble. Amen. Na vie koloba kaka amete. Amen. Alléluia. Koloba kaka amete. Pour ezana bela batu baloba amen, a comprendre maloba te, mais na sima nango a comme critiquer nzambe. Parce que kaloba ki amen, ne siko amen zate. Amen ça veut dire amen. Et ça la bongo. C'est qu'on comprenne maloba na lobaki. Oza d'accord na maloba na lobaki. Ozu ya komi ayo. Or eza yango te. Il nous ensemble ça force à Christ. On les aussi été attendez l'on a suite mais na continue on a zanango na zone malilo ensemble était un jour attendant na tomba mité mais pas na nga ba ko tomba ma ba ko na nga ba ko tomba ma kaka mi na so e ko tomba ma ka ba ni gali gate akosala ya mu. Alléluia. Tout ça la kabolamu. Bolamu efutaka. Bolamu epolakate. Alléluia. Bolamu epolakate. Bolamu efutaka na vie ya moto. Po bana to ba koko ba mériter yango, c'est ko tambola ki malamu. C'est ko tambola ki malamu. Po to mériter yango. Et c'est que to tambola na nzela ya liloba ya nzambe. Et ça na bonsu moko kapona libotsa na yo. Lelo biso ba onso to côté ya. Eh mama oyo a souffrir pour biso le hôtel matoteya. Alléluia. Amen. Azaki no mobali moko tellement babota ma mibali. Ana olinga te bani ya basi kuta sakana bangote. Donc, même à gauche à droite, c'était. Mais ces femmes-là a souffert pour bisouto et balilo banzam. Ceux qui papa ke musala na mayela beni bisoto ke église. Ceux qui aye tozate akopete bakuba. Tellement na ote ka pondu soka uti wasa ke somba pondu aye na ona ndako aniati yango. Donc aniati yango penza pour la nini amema biso l'église. Alléluia. Amen. Qu'aucune église est comme habitude. Mais qu'aucune église est comme mouton qui ne peut se bénéficier. La carte de l'église. Elle qui m'a quelque chose. La carte de l'église. Et cette chose, voilà. Il y a un peu de ça, il y a un lobito zala. Qu'aucune dans l'église, pour voir bien que tu es l'église. Mais il faut comprendre pour aller dans l'église. Ce qui n'a comprendre le koana, yaya, na kozala mokila te na kozanini. Amen. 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 Parce que na comprendre. Satan ayeba ki ete soki atika ki biso calme na sena moya mokili oyo tokokozwa nyonso na facilité.
Mais tellement linga quitté, tout ça nous sommes la facilité, yango moni aya ko tromper ma kanisi ya bato. Aye a tromper ma kanisi ya bato. A memi yango na niveau na ye. Mais nzambe yokola za nzambe ya mawa. Aye azongi si boyokani. Oyo satana yiba kimiso. Azongi si yango na nzana kwa le Yesu Kristo. Wete to kungi sate. Mais to récupérer. Oyo satana akalaki na matemo na ye. Na pato na ye. Bisa akanje pana nzambe. Pour récupérer yango. Et comment tu vas récupérer? C'est avec la parole. Lilo banzambe de ekoi kozongi selonios. Lilo banzambe de ekoi kofuta yo. Yaya lilo banzambe futaka. Lilo banzambe futaka yaya. Alléluia. Bisaba otoza ezapona lilo banzambe. Soki lilo banzambe te na kukotele mateko lopa. Na kukotele mateko teya. Mais parce que lilo banzambe elati nzoto nanga. Elati motema nanga. Elati makanisi nanga. Epali mafuta nanga. C'est pour ça que nous sommes fiers dans lilo banzambe. Nous sommes fiers dans lilo banzambe. Tango na teka lilo banzambe na ndako nanga na fungula ka porte. Na la musara bango te. Na ga tabalali molimo santo. Memela bango maloboy. Memela bango maloboy. Yaya zala fier parce que vous avez maloba nzambe. Zala fier parce que vous avez nzambe. Zala fier pour te nzamba yebi yo. Zala fier pour nzamba yo kakayo. Zala fier pour nzamba kusa na kapeni na yo. Zala fier pour nzamba tambo na kana yo. Akomisa yo moninga na ye. Akoma kotambo na resika nyonso. Ona la pongi azana yo. Okende libada azana yo. Oma tambe azana yo. Oma tambe azana yo. Kaseke se yo parole. Alléluia. Tobungisa na biso nyonso. Mais tobungisa lilo banzambe te. Lobi na mele kote ya mama nga makaya, nabi makaya. Sepela memi na kimobange na yo. Ata miso nezo monate. Me sepela na bonzambe na bombange na yo. Koza na nzambe. Pardon. Ke oza na nzambe. Miso mone monate. Makole tambola e tambola te. Me oza na nzambe afani kati na yo. Oza na nzambe asopate na yo. Oza na nzambe asotabusa yo. Oza na nzambe asoboba yo. Oza eye mipange. Manene ndenge ndenge. Eye mipange. Nzambe azopesa bobo. Sepela posa na lilo banzambe. Tika ki mopange na yo. Ekufa na lilo banzambe. Nzambe a présente yo. Liposo na tata. Yesa no bahama kaya. Yaka ipananga. Boyo sara ke longoranga. Otabora ke longoranga. Ozo merite ya. Ya tokozwa nyonso na sena moya mokilo. Mais lilo bate. Lilo bete assurance. Alléluia. Lilo bete assurance. Ya vie na yo mobimba. Amen. Vie mobimba. C'est liloba. C'est liloba. Okoti kila bana bomengo nyonso. Mais ceux qui bazali liloba nzambe te. Bakosisa mona minute. Amen. Tano sube ba banzani bakabwani. Mais soki baza na kati ya liloba bakozonga bango nyonso na bomoko boya tosangana tala tozabala na nzambe omoni bozwi oyo tosala ngo boye totia nzambe liboso liloba nzambe eza kati na biso soki tata salaki moke na bozwi oyo atikeli biso atanke liloba nzambe eza biso tokosala ya minene ya kokamwa pese liloba nzambe eza.
Kinshasa. Ba grand frère na bazoloba. Yo penza. Yo mwana muke bolinga makamwa nzambe. Biso kutu ba yano kutu kenda kutu ba église ite. Mi yo linga makamwa nzambe ngabeza mukolo moko bokende église. Boko comprendre nzela onga na kenda. Yaya, umwana zuma takiseso na bangomba. Alifona uti masina safi na kema kiseso na kati mai anjili na zibato na keti kiseso. Kosonga na natasu bakainga na bakadea. Menatika kinzambe warate. Haleluya. Natika kinzambe warate. Nasiba kinzambe wana motema nangai. Nasiba kinzambe wana bobo inangai. Même cette souffrance là qui nous vient là. Mais je ne peux pas abandonner ce Dieu-là. La loi il a aussi kinzambe wana. Comme force nangai. Comme bouclier nangai. Ah, ndaba futaka. Ndaba futaka. Ndaba wasotaka nangaye. Ndaba wasako panga ye. Ndaba wasaka ye kanzambe. Ndaba wasako sali. Yata tata. Ndaba wasako wana. Ndaba fande pa inaye. Alléluia. Quand on même Salomon, bateau bazwaka nuance, bateau moi qui na nuance, mais na souka conclusion, baekolo tout est vanité. Amen. Pourquoi pas nous? Pourquoi nous voyons que tout est vanité? Pourquoi? Ndama apesi nuance asengaki. Mais la conclusion, ma camarade, tout est vanité. Alléluia. Moi qui les a vanité. Moi qui les a les locaux mon côté. Ah, Jesus. Moi qui les a foutu les locaux mon côté. Aujourd'hui, qui s'attend à pas balancer dans mon kilo. Ça la colle ensemble. Ça la colle dans le ensemble. Quand tu as mon kilo, mes maillots. Quand tu as mon kilo, tambour sayo. Bato poni mokile tamwisa kibango lelo bakundama na mabele. Tika nzamba tamwisa ngala yo. Amen. Logos tabernacle. Tamweza mabe. Tamweza mabe. Hallelujah. Tamweza mabe. To tambwa na ilo balanza. Atana simitelelo. Oh Jesus fat. Nazondi malakata motema langa eko simba. Amen. Atana monitele lo. Mena matoi na ngala koyoka. Ete na sima kele le betaki. Amen. Oh nzambe ya deuxième main. Saison bosse le kaki na suite. Saison mi bale leki na suite. Saison mi sakupezo leka na suite. Oh Jesus. Bato balobi sérieux kutu. Esili. Yangwa na vie mutu konga ko tia pointe. Tia virgule e ko tia pointe. Point e ute pa inanzamba. Tika bato babenga ona kombo nyos. Tika bato ba pesa yo na domaine nyos ba memela yo. Menzambo ya kamusa. Ako kamusa motema na yo. Ako kamusa vina yo. Ako kamusa mosala na yo. Ako kamusa imosa na yo. Ako kamusa makamolo. Esto patria mosechera. Petera ito mwana maboko. Petera yo maboko. Petera yo maboko. Petera ako kamusa vina yo. Ako kamusa sante na yo. Ako kamusa lipana na yo. Oh mawe mawenga na maselipa. Ako kama mamaye. Mama wenga kame koma. Bako pata. Mama sana misala. Bako tua. Bako kama nzambe. Oh tozo tima na maloba. Eta ko kamusa
Nzambe tata bikamusi. Amen. Totomoli maboko epai na otata. Poete tozo banga somo ya bitumba te. Betozo mona elonga liloba nzambe na kati na logos tabernacle. Et ce peuple, ce matin, mon Dieu, mon roi, tozo déclaré dans le bon de l'Ipénakaloba. Et de déclarer le bayanza. Et dans la semence. Na kacha bavina biso, na kacha bandaku na biso, na kacha makamo na biso. Kolo, ce qui a difficulté koikoya, to fonte malobanzambe, to fonte malobanzambe, pour yango desa solution na biso. Que ce peuple n'a la béni, to so béni peuple oyo, abondamment Père éternel, na domaine de notre Père, na livre de notre Père, na élévation de notre Père, na bénédiction Père. Au nom puissant de Jésus-Christ, laisse que l'élévation de l'Éternel et se lève nos vies à mon corps, et se lève dans mon sang à mon corps, et se lève dans mon sang à mon corps, et se lève dans mon programme, et se lève dans ma caméra musique, et dans la compulsana, et l'élévation à mon corps,
elezoyoka lola mpe fongoli matoi mpona koyoka ete oyo nyonso ezali pamoli ya chemin ya moko na moko dans cette église Père éternel soki na mwa oyo tozwi yango te na mwa tokokota yo parce que yo sokota mosindo ozokota mosindo esika nyonso ekangamaki esika nyonso molinga ekotaki esika nyonso bokono ekotaki esika nyonso promese ekotaki esika nyonso malédiction ezaki oyo batongaki bilakeli mabe lelo tozodeklare na nguya liloba na yo ete ezolibere ete ezokwaya ete ezokende
Merci na élévation Yahweh pour tombo la kaba oyo lingi okiti sakape ba obaza komitombwama Yahweh simba biso ser Saint-Esprit tambwisa biso orgueil kati na biso ezala péri au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth au nyonso ya lolendo nyonso za ko confesser kombo na yote ya komimoni sakati na biso ezala péri au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yahweh sunga biso ser Saint-Esprit
tozala bato akomikitisa yawe. Merci pour l'élévation na yo. Merci pour tosalaka na oyo lingi. Merci mukolo moko epai na yo eza mila mila eza mukolo moko tika ete kombo no ekumbama esanjolama oyo ozotombola bomba bango nzambe moyinya mona bango te bomba babien na bango moyinya mona te Seigneur na kombo na Yesu Kristo oyo nyonso ateti moto etumba bango etumba misala na bango etumba matériel na bango. Oh, nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Yahweh. Totiki monde entier mombala maboko na yo Dieu de gloire. Esprit nyonso jaloux ya ba mabota ya ba quartier ya mangomba ezala péri au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yahweh osalaka na moto na ngonga na ye Dieu de gloire. Oebita ya moko na moko. Salela moko na moko selon ta volonté, rien que ta volonté parfaite. Na kombo elekili kona ba kombo nyonso kombo na Yesu. Amen. Okili pe ayebaki na kopema alobaki tute ekokisamaki yango oyo nane ekokisami te na bomoi na biso akokisela biso yango otomaka des années akokisela biso yango. Vraiment lokumu kembo tokozongisa kaka epai na ye. Nzamba kumbama babonane na libota na ngai partout bokutami babonane corps du Christ babonane vraiment nzamba zwa lokumu mama bijou bonane balandi ya Bidor TV bonane na biso nyonso balandi nyonso na ngamoko pe vraiment nzamba zwa lokumu so tokomi wana tosukisi na biso na kombo na Yesu. Bye bye. Hallelujah.